Gloire au Seigneur, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire au Seigneur. Balingami ya bana Nzambe, balingami ya Yesu Masiya, bozali bongo liboso ya bilili ya televizio na bino oyo bolingaka Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV nde chaîne na bino ya YouTube. Na bolingo na mwana Nzambe, na bolingo ya Nkolo, mpo te misala na ekende liboso, misala na epambwama, ekomela bato mosusu. Esengami na yo ndeko osabone epai bakomi sabone ka wana sabone okoma membre. Ezali gratuit, okofutela yango mbongo te, mais ezali mpo te bamembre so bozali ebele, tobanda kosala ba direct sans problème. Ezali ba exigence ya bato ya YouTube nde basengaka ndenge wana bamembre bozala ebele. Sala yango, yebisa ndeko, yebisa mwana, oza na portable, kaka wana kaka s'abonner, okomi membre. Obanda koyamba ba direct makambo nyonso. Na se présenter, nazali bongo frère na bino na kombo ya prophète Pembele Aziza. Nkolo Yesu Masiya atindi nga liboso na bino mpo na kosakola maloba na bomoi, maloba lobiko, maloba oyo ezolakisa biso nzela. Nde yango atindi nga liboso na bino. Yambo ya kobanda nyonso, na esengeli na ngai kopambola nano Nzambe. Ngai na yo ozotala ngai, topambola nano Nkolo Yawe na bibele, Yesu Masiya mokonzi na bakonzi, okumbama, ochanjolama, onetolama, okangolama mpo ozali malamu. Natondi botondi Nkolo ndenge obateli mpate moko na moko azotala ngai, mpe ngai moko opesi makoki mpo na koloba liboso ya bampate na yo. Tata, kotala mabe ya bampate na yo te mpe kotala mabe na ngai te, me maloba na yo nde ebikisa, maloba na yo epesa lobiko na kati na bana na yo. Yo omonanaka te, olataka kaka bato. Lata ngai Tata ndenge bakolataka elamba, ete maloba ekobima na monoko na ngai ezala nde mayebi, boyebi na yo eloba na kati na bana no mpe bamonisa na kati na misala. Napamboli yo direct banda ebandeli mpe suka nango. Nandimi te naza kolika te kozala na ngai mpe na bana na yo na kombo na Tata. Napamboli yo, nalobi bongo amen, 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 amen. Topamboli Nzambe, topamboli Nzambe. Balinga bana na Nzambe, toza na mateya. Mateya na biso ezali na mokanda ya Ancien Testament, Ancien Testament, na mokanda ya Juge, Juge chapitre 6 verset 12 à 16. Nakotanga bongo makomi na kombo na Yesu Masiya na lokoto na français. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, l'Éternel est avec toi, vaillant héros. Gédéon lui dit, ah, mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous ont-elles arrivé? Où, et où sont tous ces prodiges que nos pères nous ont racontés, nous racontent quand ils disent, l'Éternel nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? Maintenant, l'Éternel nous abandonne et il nous livre entre les mains des Madianites. L'Éternel se tournait vers lui, c'est l'ange alors, c'est l'ange. Et il dit, va avec cette force que tu as et délivre Israël de la main des Madianites. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Gédéon lui dit, ah mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici, ma famille est la plus pauvre en Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. L'Éternel lui dit, je serai avec toi, tu battras Madian comme un seul homme. Balingami bana na Nzambe, nabanzi moko na moko alandi makomi ndenge etangami. Nakosenga na yo ndeko, zalaka attentif. Heure moko mwa ba distraction ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te ba distraction. Longola yango, bengana yango mosika. Mpe soki olandi direct, silisaka yango ntina suka. Ata osisi to okati na bandela yango, c'est très important. Mpe partageaka, partage, partage ba message oyo ebikisa ata moto moko, ata 5 personnes, ata 10 personnes, eza très important mpona liloba na Nzambe ekende liboso. Nasengi na yo ndeko. Mosala oyo tozosala eza yo na nga mpo te Nkolo akumbama mpe te tobikisa milimo na bampate. Yo mpe oza moteyi, ndenge ozotala ngai, ozomona yango, oza mpe moteyi, oza mpe mosakoli. Nkolo abatela yo, asunga yo mpo na kosala partage ya maloba oyo mpe kosabone na kati na chaîne. Mais landa bien bien bien, bana na Nzambe, bikelamo na Yezu Masiya. Titre na biso ya mateya oyo tokoti sikoyo, kombo nango, titre nango, thème: fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Zala makasi mpe molende. Na lingala, zala makasi mpe molende. Balinga mama na Nzambe, ndeko na biso Gideon oyo boyoki na Juge, Israel abimi na kati na Egypte. Pharaon abimisaki bango na Egypte, baleka na desert, boyebi masolo, boyebi makambo nyonso. Baye na terre promise, bakoti Jericho, kokota bakoti na Jericho, bazwi Jericho, bavandi kovanda, bavandi na kati na mboka. Me kozanga koyoka mpe kozanga kotosa maloba na Nzambe ememeli bango problème. Nzambe basakanaka na ye te. Atobundelaka, ata oza serviteur de Dieu, ata oza prophète, oyo ozala apôtre, oyo ozala nani, oyo okoki kozala, me Nzambe aza Nzambe, azali saint, très saint. Akopambola lelo oyo, makopamela yo na masumu na yo, na mabunga na yo, akopinir yo mpo alakisaka ye aza Nzambe, basakanaka na ye te. Masumu na bango, kozanga koyeba, batambolaki mabe. Kotambola na bango mabe elukili bango baproblème. Nzambe alakisi bango mokongo. Baminemi oyo bango babenganaka, baminemi oyo bango babenganaka, baminemi oyo bamonelaka, baminemi wana bakomi kobalukela bango, baye kosevir bango, baye kokotela bango na kati na mboka, basali bango bopasi. Motoki oyoka motoki, pasi eleki. Bana ya Israele bazoyeba te bakosala nini. Kolia na bango komi na pasi, bakomi kovivre na pasi, kolia na pasi. Bakomi soki basali bilanga na bango, bamandianite, bamandian, bapeuple mandianite bakokotela bango na kati na mboka kobotola bilanga na bango, me bameme na bango kobotola kolia na bango. Kaka so basali bilanga, bakokota, bazwi, balongoli nyonso, barekolte nyonso tu, bango moko bakolo bilanga. Pasi na pasi, bazoyeba te, bakomi na bavie moko ya souffrance. Mpo na nini? Bazangaki kotosa Nzambe, bazangaki kotambola na Nzambe. Bien aimé, eza na bapasi mosusu kozanga kotosa Nzambe. Yango oyo bapasi mosusu ezokomela baninga mpe ezokomela bato. Bayebaki likambo bakosala su te, bakomisi bango lokola baesclave. Bango bato bazalaki na makasi, bango bato balongaka, bango bato bazwaka baterrain ya koganye baterritoire wana nyonso. Lelo oyo, kaka na masumu, Yawe alakisi bango mokongo, apinire bango. Balingami bana na Nzambe, esikoyo eza nini? Telema, pasi eleki trop. Bakotaki kobondela Nzambe mpo basenga miséricorde divine, donc basenga ngolu na Nzambe ekita. Yango wana na kati na yo, ata osalaki masumu to osalaki mabe, sengaka ngolu epai na Nzambe, mikitisaka mpe ngolu wana, kozongela su mabe wana te. Nzambe ayokaka. Bana Israele basengaki ngolu na Nzambe, Yawe ayokela bango, mpo pasi, mikakatano, minyoko ekomi na kati na mboka, kolia pasi, bahopito pasi, makambo nyonso pasi na pasi. Na wana sikoyo bazoyeba te nani sikoyo ya kobikisa bango na kati na likambo oyo. Famille oyo ozoyoka oyo ya Gedeon, papa na ye Joas, bango bato ya pasi. Joas tata na ye, erreur, bakamataki, bakotisaki banzambe bikeko. Yango Nzambe asilikaki. Bakomaki, batiki nzambe ya bango oyo ya bomoi abikisa bango, bakomi na bango bato ya bascience occulte. Yango makambo tozoleka nango sikoyo na bamboka. Bato batiki na bango Nzambe, bakomi na bango bascience occulte, bakomi na bango kosambela babikeko, bakomi na bango bamagie, bakomi na bango bahomosexuel, bakomi na bango balesbienne. Bato bakamba ndenge yango epesaki Nzambe kanda. Kaka Nzambe aye na mwana na ye Gedeon, azosala, azokamataki, abandi kobongisa bafarine ndenge bawuti na bilanga, me bakende kobomba yango mpo soki bamandianite baye, babotolaka nyonso. Ntango azobongisa, bana bongisa mpo abomba, ange na Nzambe akiti na kolela oyo bango balelaki, na kolela oyo bango balelaki. Sikoyo Nzambe atindi ange na Nzambe, ayoki bango, mpo Nzambe aza Nzambe ya ngolu, mpo sikoyo abikisa bango, alongola bango na kati na bowumbu oyo. Nde ange na Nzambe ayaki, aye komona Gedeon. Gedeon avandaki, ayebi te ke azalaki ange na Nzambe. Abengi ye hero, molongi, moto ya makasi. Abi moto ya makasi, boni kaka, boni kaka oyo ofandi kaka boye. Ya mitali, alobi: "Ah ndeko." Ayebaki ete aza ange na Nzambe. "Yo kobenga ngai hero? Biso hero yango ya ndenge nini? Biso bato ya pasi, bato bazonyokola biso, so bakoboma babomi, so bakokunda biso bakokunda biso, so bafosse commune basala oyo bakosala basali, yo kobenga ngai hero?" Ah, ayebisi ye, alobi: "Oza moto na makasi, telema, kende kobunda." Alobi: "Nakobunda, nakobunda nini? Nakobunda ndenge nini?" Ye bayeki teke aza ange na Nzambe. Abandi kobeta masolo, abi: "Ah, batata na biso babutaka na Israel, pardon, bawutaki na Egypte, balekaka, babetelaka biso lisolo, makambo nde baleka mer ekabonaki na deux parties, baleka na badésert, makambo nyonso baleka, bayebisa biso ndenge Nzambe abikisa bango, akomisa bango. Mais biso sikoyo tozocomprendre te. Babetela biso bamasolo wana, mais sikoyo tozocomprendre te bamasolo ngo babetela biso, or que ezali nango kaka mpo tokóma bawumbu ya bato. Donc Nzambe amemaki biso mpo tokóma kaka bawumbu ya bato. Bayebisi te, sikoyo bato oyo baya kobotelaka bino biloko, bato babotela bino, bamandianite wana, ngonga ekoki, kende kobunda na bango, obotola bokonzi na, ozwa bokonzi na bino. Kende, okolonga bango, ki esclavagisme na bino, bowumbu na bino ekosila." Yanga atuni, alobi: "Eh, ngai nakokende kobunda na bamandianite oyo na nini?" Alobi na ye: "Avec la force que tu as, kende na makasi oyo oza nango." Abi: "Makasi? Ngai na makasi?" Abi: "Oyokaki te nabengaki yo héros, elombe? Kende na makasi oyo oza nango." Abi: "Mais biso bato famille ya babola, kolia pasi, makambo nyonso pasi, yo kote munduki, munduki te, mbongo, mbongo te, bongo nga nakende kobunda na bato, nakokende bunda bango ndenge nini?" Nde Yawe ayebisi ye: "Kende, nga moto natindi yo, kende na makasi oza nango, mpo ozalaka déjà moto ya makasi. Nga natindi yo, kende, kobanga eloko te. Bato oyo bazoya konyokola bino, okolongisama na, kati na, na ntina na bango." Amen. Bien aimé en Jésus Christ, ndeko azwi courage, atuni Nzambe: "Mais sikoyo nakoyeba ndenge nini ke yo oza Nzambe na nguya, moto ozolobela nga? Nakondima ndenge nini eza yo moto ozolobela ngai?" Ayebisi ye: "Ah, mais ngai nde Nzambe, nayebisi, natindi yo, ozondima te, pourquoi?" Abi: "Mpo nayeba soki yo oza Nzambe mpena moto ozoloba ngai, nangi natumbelo mbeka." Apréparé action de grâce. Abi: "Na kotumbelo mbeka." Akamati ngombe, abongisi yango. Alobi: "Kamata ngombe, kasi lia." Alobi: "Non, kamata ya bongisa yango, tiango na kati na libanga wana." Ange na Nzambe azalaki na nzete, baton na maboko, atie ye na kati na nyama. Nyama edisparaître, epeli moto mbala moko, edisparaître, ange pas disparaître. Mbala moko Gedeon bandi kolenga. Abi: "Ah!" Ayi kondima sikoyo azalaki na Nzambe, parce que ange na Nzambe, soko aye, batindi ye, ayaka te, alobaka te: "Nga ange na Nzambe." Alobaka: "Ngai Nzambe." Bayaka na nkombo ya Nkolo. Nde abandaki kolenga, ayokaki maloba oyo Nzambe ayebisaki ye: "Héros, fortifie-toi, prends courage. Fortifie-toi, prends courage. Zala makasi mpe molende, telema na makasi oyo eza nango." Nde bana na Nzambe, Nzambe sikoyo ayebisi, alobi: "Awa sikoyo so ozwi makasi wana ya liboso, kende nanu koboma bastatuette, babikilakila, bakisi oyo ezalaka na ndako ya papa na yo. Statuette wana, bikeko wana, bato baya kosambelaka, bato bayaka wana, bato ya mboka nyonso bakóma na moko église ekóma na bikeko wana, bafuka na bikeko. Boma nano bikeko wana, na nsima nde obanda mosala na yo." Alleluya. Monde bango nyonso na kati na mboka ya Israele bakendaka mpo na bikeko wana, ekóma lokola église na bango, babosana na bango Nzambe. Sikoyo batindi kaka mwana ya tata oyo mpo bikeko evandaka, Joas, akende koboma yango. Aboti courage, lokola akoti na kati na ndako ya papa na ye, place batiaka babiloko nyonso tu na temple na bango, abuki bikeko nyonso butu mobimba, alalisi yango. Ntongo etani, bato baya kosambela boye, baya kokuta bikeko elala, bikeko eza kolala na se. Bato ya mboka batomboki, babandi komene baenquête, bayeba nani abomi bikeko. Biso tosambela banzambe na biso. Bato bamene baenquête, bayeba soki te moto asali makambo oyo eza Gédéon, mwana ya papa oyo nde moto abokola bikeko. Eza nde ye. Batata bango nyonso batomboki, balobi esengeli toboma Gedeon. Bayebisi papa na, ya Gedeon, bomela biso mwana na yo, fo akufa, parce que aye koboma banzambe na biso, aye koboma banzambe na biso, fo akufa, tolingi tomona ye avivre te. Papa molimo elati, alobi bon, Nzambe oyo tobangelaka ye, moto soki asimbi ekeko na ye ezalaka na problème. Kaka ye moko ekeko, ye moko nzambe ya bikeko aza capable aboma Gedeon, abomi ye, me biso tokoboma ye te, ngai nakoboma ye te, me ye moko nzambe na biso bikeko, so mpenza azalaka nzambe ya solo, abomela biso Gedeon. Nde place bapesaki mwana ya Gedeon kombo, bachange kombo, ekomi Jeruba, ekomi Jeruba, akomi moto makasi. Donc kombo oyo eke elombe. Tika te Yawe achange yo kombo. Tika te Yawe ayebi soki oza elombe. Tika te Yawe akomisa yo elombe. Nde bachange kombo. Makasi aye kocomprendre ke makasi ekomi na kati na ye. Balingami bana na Nzambe, balingami bana na Nzambe, omiyebaka. Soki omiyebaka te, bien sûr, bana na Nzambe, otambolaki mabe, osalaki masumu, Yawe amoni makambo ebele eza bloqué, makambo ebele ezofonctionne te, mpo te masumu ekangisaka banzela, mabe ekangisaka banzela, mabe ebendaka pasi. Me Yawe asengi na kati na yo omikitisa, omisokisa, olela pai na ye. Ye nde aza na ngolu ya kolimbisa yo. Nzambe aza Nzambe ya ngolu. Botambolaki mabe, apôtre, prophète, docteur, évangéliste, pasteur, diacre, frère, otambolaki mabe, osimbaki bisimbasimba, otosaki Nzambe te, zonga na pai na Nzambe, senga bolimbisi. Yawe akoyoka yo, akomonisa kati na yo, mpo ozalaka deja elombe, ozalaka makasi na nzoto na yo, ozalaka deja elombe, me makasi wana omiyebaka te, okende komisimba bisimbasimba, obosanaki ke avant okende kosimba bisimbasimba wana ozali na makasi na nzoto na yo, mpe oza moto na molimo, mpe oza courageux. Satan aprofitaki na courage na yo, parce que moto aza courageux te, Satan alandaka ye te. Akolanda yo mpo te oza na quelque chose na kati na yo, omiyebaka te. Bien aimé peuple africain, peuple congolais, peuple angolais, peuple angolaise, peuple brazzavilloise, gabonaise, camerounaise, peuple africain, olelalela bapasi, ozo comprendre te, ozokomiyeba te, ozalaka deja moto ya makasi, ozalaka makasi, mais ozokomiyeba te, ozokomindima te. Makasi yango naza nango nini? Nakobunda ndenge nini? Kaka na makasi oyo Nzambe atya kati na yo, oyo ozalaka nango, ozalaka na eloko moko evandela yo na nzoto, omiyebaka te. Me ntango mosusu omiyebaka, me okota bolembu, okotisa kobanga na kati na yo, okoma kobanga, okomi kokanisa ke mpo ozwa fo ozala na nsima ya moto, mpo ozwa fo pasteur moko abondela mpo na yo, mpo ozwa mpo fo bato basecourir yo te. Nzambe nango ekoyebisa kati na yo te, ozalaka deja elombe, ozalaka deja moto ya makasi, ozalaka na makasi na kati na yo. Telemisa makasi na yo, lamusa yango. Yawe aye koyebi biso lelo, soki ozalaka na faiblesse wana, soki faiblesse wana ekota kati na Satana, akotisa faiblesse wana kati na yo, Yawe ayebisa kati na yo te, telema lelo. Oyebaka te ozalaka elombe, okomituna me na kotelema na makasi nini? Kaka na makasi oza nango. Fortifie toi et prends courage. Bien aimé en Jésus Christ, eza na yo ndeko africain, surtout peuple congolais ya Kinshasa, tala makambo ozoleka nango, ozoleka na bapasi, oleka na mikakatano, pasi na kati na mboka, bopito pasi, kolata pasi, kolia pasi, barebele bakota bakota te, oyo baboma baboma te, baforce commune ya ndenge na ndenge, bozoluka kimia, kimia ezokota na kati na mboka te, bozobondela, bokende ba eglise, baveye ya ndenge na ndenge, me Yawe azoyoka te. Boke bangomba, bozolela, me Yawe azoyoka te. Yawe azomona neti azomona te. Bien aimé ya Jésus Christ, ezalaki nde kotambola mabe, ezalaki nde tobosani Nzambe oyo bakoko na biso, batata na biso balakisaki biso. Biso toke kozwa banzambe ya bikeko, banzambe ya bapaya, tokotisi yango. Yawe, Yawe aza na kanda. Yawe, Yawe aza na kanda. Yango bozomona makambo ezomarche te, me boyeba te na kati na bino, frère. et sœurs oyo ozotala nga, ozalaka deja elombe. Président, ozalaka elombe. Ministre, ozalaka elombe. Gouverneur, ozalaka elombe. Député, ozalaka deja elombe. Militaire, ozalaka elombe. Commerçant ya mboka, ozalaka elombe. Fortifie-toi et prends courage. Kaka na makasi oyo Nzambe apesa kati na yo, omimonaka te oza makasi te. Yawe aye koyebisa lelo sikoyo, telema, lata makasi wana, lata makasi wana. Yawe aye aye koyebisa bino ke bozalaka makasi. Boluka te ke kodépendre na bato. Bobanga bato te, bobanga minduki na bango te, bobanga baarme nucléaire na bango te, bobanga baarme lourde na bango te. Me bino bozalaka na makasi. Fortifie-toi et prends courage et prenez-vous en charge. Yawe aye koyebisa kati na yo te, kozela te ke baange baya kobundela yo, kozela te ke makambo yo bapaya, kozela te mopaya, kozela te motu moko alakisa nzela, me yo moko prends toi en charge. Fortifie toi et prends courage. Okoloba me biso toza na minduki te, kolia na biso pasi, baminduki eza te, masasi eza te, makambo nyonso eza te, transport mobulu. Bongo tokobunda na barebele oyo ndenge nini? Tokobengana bapaya oyo ndenge nini? Kaka na makasi oyo boza nango wana, Yawe ayekoyebisa yo, avec la force que tu as et fortifie toi, prends courage. Kaka na mundoki oyo oza nango, okobengana ennemi. Kaka na mayele oza nango, ennemi akokima. Kaka na makanisi, na etamboli na bino, na décision na bino, soki ose prendre en charge, ennemi akopakata mbangu, akotelema te. Botala Gedeon. Gedeon sikoyo abandi komene siko komba na benemi na ye. Yawe atie loboko na kati na ye. Ntango azwi courage, Yawe atie loboko. Ntango yo prendre en charge, ntango yo fortifie toi, prends courage, Yawe atie loboko. Sikoyo ye nde atindi yo, kende, ngongano ekoki. Gedeon akei, ayebisi bandeko nyonso bamilitaire na ye bakende bunda bitumba. Akende, atana ebele ya batroupe. Nzambe alobi eleki kuta ebele, zwa noka batroupe moke. Azwi soki 6000 troupe. Balobi non, non, non. Nzambe alobi eleki kuta. Abi bon, soki ozokoka kopona te, kende na bango na mai. Ntango babanomela mai, bokomi pembe na rivière oyo, babanomela mai, azwi maboko boye, atie boye. Bamisusu oyo bakosalaka fukami mpo amela mai. Ngai nakoyebisa oyo yo kopona, bunda na bango. Kobunda na nolo bato ebelebele te. Bakendaki, bana na Nzambe batourne camp. Ayebisi bato basimba bacruche lokola bacalebasse, bacruche ouvert, basimba batrompete. Bana na Nzambe, alobi bobanda kobeta trompete mpe bobanda kopasula bacruche. Bana na Nzambe, bamandianiti wana, babinemi oyo batournaka bango, oyo baniokola bango, oyo bamonisa bango pasi, ntango trompete eleli, bana bango bakende kobunda te. Babundi te. Bamandianiti bango na bango, bango na bango babandi kopotana, bango na bango, binemi bango na bango. Donc soki bayaki binemi 5, tous les 5 bayaki contre bana Israel, bango na bango. Ntango trompete eleli, babandi kobetana masasi, babomani, basilani bango na bango, sans que Gédéon bakesala intervention. Bien aimé ya Jésus Christ, soki Nzambe moto alobi, soki Yawe moto alobi, ngonga ekoki. Bien aimé, délivre toi, longwa na bowumbu, sala délivrance na yo, mpo ozalaka déjà courageux, ozalaka courageux. Militaire, kobanga baarme lourde na bango te, kobanga minduki na bango wana te. Soki rebelle akoteli yo, soki Yawe alobi, prends toi en charge, prends toi en charge, fortifie toi et prends courage, prends courage. Telema, telemisa mboka na yo, telemisa Congo, telemisa Angola, telemisa Afrique, telemisa esika yo ozali. Mboka nde kotelema. Kobanga nde ekota kati na bino, bolongola bacourage wana. Yawe aye kozongisa courage na yo. Omiyebaka te oya moto makasi, kokasa kobanga minduki na bango wana te. Ange na Nzambe akiti. Moto na molimo amiyebaka, moto na milimo amimonaka, akotalaki non momo tokomi eya moma liseki te, eya moma fort. Soki torate kaka moma oyo, torate occasion oyo, c'est fini. Bien aimé, eza baréunion oyo te, eza baréunion oyo ya kosalaka ebelebele na mboka te, eza makambo te ke oyo oyo batindi boye, oyo bosala baréunion boni, batindila bino bato ya boni, baoni e oni te, oyo bato boye baza kolalisa bino pongi. Fortifie-toi et prends courage. Vous êtes découragés. Me bomibanga, bobanga mpo te babinemi bazokota na binemi ya mboka mosusu ya ntina te, bamboka moko ya mikie mike, bozwi bango bofieti fieti bango. Me kobanga wana na masumu tosalaki, tokamati mangomba mpe tokamati mangomba oyo ekolakisa biso nzela. Mangomba wana bakota na bango na bakiliti wana, yango wana courage elongwa bato. Soki otali pasteur basali mabe, otali ministre asali mabe, otali boye député boye asali mabe, otali boye, bino nyonso bokotaka be, ah, tokosala ndenge nini na mboka? Totika kaka. Fortifie toi et prends courage. Yo telema, yo nde telema. Kotala, kotala président ya république te, kotala gouverneur te, kotala ministre te. Yo nde peuple de Dieu, yo nde peuple ya mboka, yo nde, yo oza moto ya makasi na courage na yo. Ozalaka avocat moko ya makasi, ozalaka juge moko ya makasi, ozalaka commerçant moko ya makasi, ozalaka molobeli ya makasi, ozalaka militaire ya makasi. Fortifie toi et prends courage. Yawe apesi yo makasi, okomi tuna nakozwila yango makasi oyo oza nango. Ozalaka na eloko moko na kati na nzoto na yo, yango Yawe aye koyebisa kati na yo lelo ke eloko wana esengeli elamuka, eloko wana esengeli esala makasi. Bien aimé en Jésus Christ, Yawe aye koyebisa kati na yo, tika kobanga. Okomi tuna me eloko nini ngai ya prophète azoba eloko eloko. Bien aimé, moto nyonso asalama na mokili, moto nyonso Nzambe akela aka na eloko moko, aka na aura, aka na eloko moko. Me bamisusu baperdango nini? Kobanga, kozanga kobondela, masumu nde operda eloko wana. Me motu na moto amiyebaka ke nga so nasali likambo oyo naresisaka, nga so nasali boye naresisaka, nga so nasali boye nakomaka. Bien aimé, mais pourquoi lelo ozolala pongi? Kamata oyo yo okanisaka eza makasi mpo na ntina na yo, salela yango, okolonga. Tika kolanda nsima ya bato, kolanda bapastere, tika kolanda moninga na yo, tika kolanda famille kati na yo. Yo moko ozalaka na makasi na nzoto na yo, salela force oyo Nzambe atya kati na yo, salela yango. Ezalaka ya moke, ezalaka, salela yango, okokoma. Bien aimé en Jésus Christ, totala ndeko oyo mokufi misu Bartime. Ndeko oyo mokufi misu Bartime akufa misu, me ayokaki ke Yesu Masiya azobikisa bato, Yesu Masiya azobikisa bato, Yesu Masiya azoede bato. Bartime asali nini ntango ayoki Yesu Masiya azoya? Ma autilize kaka force oyo azalaka nango. Fortifie toi et prends courage. A se fortifier, a se prendre courage, autilize nini? Monoko, mpo ye amonaka te, aza eloko nini. Ntango amoni Yesu Masiya azoya, hey, agangi: "Fils de David, fils de David!" Bato oyo bazalaki pene bamoni nini azoderange, or ke Yawe azoprendre courage ya bomoi na ye, ngonga na ye asauve vie na ye ekoki. Babi: "Yo tika makele, yo ozoganga." Ya azoganga: "Fils de David, aide moi, fils de..." Makelele telemi, eleki trop. Asali nini? Makelele na ye. Yezu abaluki, atali: "Eloko nini ozolukela ngai, ndeko?" Alobi: "Nalingi namona, nalingi namona, eloko mosusu te." Yezu Masi asali nini? Apamboli ndeko. Ndeko asali nini? Amoni. Prends courage et prends-toi en charge. Fortifie-toi et prends courage. Salela makasi na yo. Asaleli kaka mongongo. Salela mongongo na yo, salela mayele na yo, salela sagesse na yo, okolongesama. Tika kolandana na bato, tika kokanisa-kanisa kati na bato, mpo okanisaki ke famille bakaka ndoki, okanisaki ke famille mpo baloba na yo na église moko opasaka contrôle spirituel o molimo na Nzambe eyebisaka nga na mama moto alokanga, koko moto alokanga, noka omilembisa makambo nyonso. Soki ye kaka, ah, nga kutu baloka te. Lelo Yawe ye koyebisa kati na yo, soki balokaka yo, Yawe ye kobimisa yo lelo ke ozalaka moto makasi, ozalaka moto molende, ozalaka moto akopambwama. Prends-toi en charge, fortifie-toi et prends courage, relève-toi. Bosana bato wana, so baloka, so baloka, bosana bango, bayaki mpo bafaiblir yo. Bien aimé, ndeko mwasi ya litanga, mwasi ya 12 ans ya perte de sang, makila na kati na ye, mwasi makila, makila na nzoto na ye, amoni ndenge akosala te. Boyebi ke na baeglise juif ou bien musulmane, baeglise, la plupart baeglise mosusu, mwasi soki aza na période na ye akokende église te, eza interdit, faut apetwama na nsima akende église. Mais mama atali mpasi oyo ya ye ya 12 ans, eza lisusu mpasi ya kokende église te, eza mpasi sikoyo faut asalela courage. Fortifie-toi, prends courage. Maman a se fortifier, a se prendre en charge. Azozelaka pa Yesu Masiya azoleka. Mama ye asimbi Yesu Masiya na elamba, elamba pa. Yesu Masiya alobi, ah basimbi nga. Basimbi nga sentir. Balobi na ye, oh motei. Mais bato ebele bazosimba simba yo. Abi namoni basimbi nga mama ye. Aye komitika pa Yesu Masiya alobi ngai nasimbi yo. Nalingi nabika. Mama abiki. Mpo na nini? A se prendre en charge, à se fortifier et puis à se prendre courage. Na makasi nini? Na makasi na courage na ye ebikisi mama oyo. Elongoli na bowumbu, elongoli na kati na pasi oyo. Yo ozolala. Oza na makasi, oza na makambo oyo eyali kokobikisa elongoli na libulu ya makambo ozoleka. Mais ozondima te ke yo okoki kobima na kati na libulu wana. Ah ndeko, Yesu Masiya aye koyebi biso lelo. Ozalaka moto ya makasi, oyaka moto ya molende, atia eloko moko na kati na nzoto na yo, eloko wana ezosala te, ifo esala sikoyo, ifo esala sikoyo, fo bato babika, fo etambusa mokili, fo etambusa libota na yo. Bien-aimé, kolala te. Bien-aimé, Paul na Silas, Paul na Silas bakangi bango na prison, bakangi bango na prison mpo na maloba na Nzambe oyo baenchaîne, batie bango bachaîne, yoka bakoti yo boloko, na kati ya boloko batie yo su na bachaîne, oza na kati ya kasho me na chaîne. Me basali nini? Bamitiki te, batelemi toye toyaka na quelque chose na kati na nzoto na biso, toya na molimo mosantu eza kati na nzoto na biso. Ezalaka te fo tozala na arme, ezalaka fo tozala na mbongo mpo tocorrompre bato, me toza na eloko moko. Bautilize nini? Adoration. Bautilize nini? Bacantique. Bautilize nini? Balouange. Babi soki bakangi maboko me bakangi monoko te, monoko ezoloba, to utilize monoko. Babandi, bien aimé, babandi chant, babandi koyemba, babandi koadore, babandi koadore na kati ya prison. Mire ya prison esali nini? Ekwei. Mire ebukani, prison ekwei. Meme na motu oyo batiaki mpo asurveille bango abandi kotremble. Bien aimé, basaleli mongongo, basaleli loyembo, basaleli loyembo. Fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi, prends courage. Salela oyo eza kati na yo. Basaleli yango. Bien aimé, babimi. Baluki gauche droite te, mpo baza na Nzambe na kati na bango. Donc bazalaki na eloko moko eza kati na bango, bayebaka te. Yoka nzika mpo yo zwa, fo ozala na mbongo ebele, fo yo sala, fo ozala na mbongo ebele. Non, bien aimé, nayebi yo. Ozalaka courageux, ozalaki courageux. Ntango ozalaki na mboka Kisasa, olobaka ke nga un jour fo nakende Angola, okomaki Angola. Okoma to okoma te. Yo Angola, ntango ozalaki na Angola, olobaki nga un jour fo nakoma na Congo, okoma to okoma te. Po te osalelaki courage na yo, okomaki. Yo moto ozalaki kuna olobi ke ngai, ha, Europe wana, un jour ngai fo naniata Europe. Bien aimé, osalela courage. Oniata Europe, okoma. Ata na banzela nini yo olekaki, ba misusu baleka na ba désert, ba misusu basala voyage nini. Azwi masuwa na libongo kaka ya Kisasa, akoti Équateur, mbala moko na Kisangani, akati si Centrafrique, akati pa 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 Centrafrique, akoti na Tchad, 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 mabele, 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 na de, na moi, Algérie, Algérie, Tunisie, Tunisie, Maroc, Maroc akati mai na pirogue, pirogue akomi na Europe. Mpo na nini? Fortifie-toi, prends courage. Azwi courage, asaleli courage na ye, ekomisi Nzambe atie loboko kati na ye. Bato mosusu bazokufa na désert, bato mosusu bakufa na ebale, mais yo Yawe asaleli yo mpo ozalaka na eloko na Nzambe. Donc okanisa te ke soki olali, ovandi, ata obondelaka oke église, kende mapamboli ekiteli yo. Non, fo lamuka, fo sala, fo tambola. Obondeli, oke koluka mosala na tongo, oboti courage, olobi lelo nga na kobeta porte sikoyo, Yawe akofungolela yo. Yo oza na mokanda, mokanda ebeba, osalaka ba démarche, makambo ndenge nene ezosimba te. Bien aimé, prends-toi en charge, fortifie-toi et prends courage. Luka bato bakomaka, bato basalaka ba recours, bato basa, ata balelo ba refuse yango, sala lisusu mosusu. Comment? Luka ba porte, beta ba porte, pa ba beta ba porte. Bien aimé, prends-toi en charge, okomona makambo na yo etamboli. Donc atango ozobondela, Nzambe ayoki yo. Siko oyo etikali yo nde siko fo use force na yo. Omiyebaka te ke oza moto, mais okóma na poto, okóma yololo, dossier na yo moko mpo balanda, fo bato baza na nsima na yo, fo bato balobela yo. Bien aimé, koloka te oyo oyo eza koloka. Yawe alobi bima na koloka oyo. Bima likambo oyo odesida, olobaka ke ngai 2010 soki nabali te, lokuta, obala parce que ose prendre en charge. Fortifie toi, prends courage, osaleli yango décision na yo. Nzambe atie loboko na kati na yo, apamboli yo, courage na yo ebotisi yo makambo ozosala. Ngai nayebaki yo ozalaki commerçant ntango ozalaki na Afrique, ozalaki courage, ozokende balome, okende balome na Togo, okende Brazzaville, oke Angola. Angola ata mosusu Bangolais bazokende Babrésil mpo na koluka. Ozalaki na mbongo, ozolesa mabota, makambo ndenge na ndenge. Mpo na nini? Ose te fortifier, ose prendre en charge, Nzambe atie loboko kati na yo, osalelaki. Eza magie te. Bato balukaka magie, bato bazoluka bakezwa magie, bato bazoluka na pete, baza na courage te, baza na force te. Yo ozalaka na force na yo, okoluka magie na ntina nini? Okoluka mbongo akisi na ntina nini? Baza bafaible. Prophète, pasteur, évangéliste ake koluka magie mpo akóma na mbongo ebele mpo makambo, baza bafaible, bafainéant ya diable. Bato, parce que Nzambe apesi biso, bien aimé, Bible eloko oloba na biso ya moto akolia na nzunga ya motoki na ye, moto akolia na nzunga ya motoki. Bien aimé, cela veut dire que mpo yo ozwa, esengeli osala, esengeli obouge. Mais lelo oyo, lelo oyo yo ozalaki commerçant, oza koteka ata mosusu babiju na zandu, oza koteka batombola, oza koteka ndunda, mais ndunda wana eproduise oyo makambo oye mpe ti bapoto na pasi. Oye poto, okomi na poto, mais ndeko, banda akoma na poto, akoma fainéant. Okomona eka na kati na banganda na milangi na babouteille na ye, na bacanette na ye, atambolaka, canette ameli pa mpo na ye, journée esili. Akika mpa baninga basalaka mosala, avandi, abeti masolo, abeti masolo, journée esili. Bien aimé ya Jésus, tala nano bapasi oyo olekaki nango mpo yo okóma na kati na mboka ya Europe. Tala baenclave, banzela ndenge na ye okomaki, mais olali mpo na nini? Fortifie toi et prends courage avec la force que tu as. Nayebi kozalaka moto ya makasi, nayebi kozalaka moto ya moleli. Soki obandi kobeta mpenza kayu, mapambolo ekomona kati na yo mpe nzela ekofungwama epe ekofungula bato ebele. Bikisa baninga ko, bien aimé. Pourquoi ozolala? Nani yango akotisi yo bolembo boye? Dossier na yo moko. Soki olali, olali kaka. Soki olali, mama, mama, olali, olalaki kaka, olamuki, olamuki kaka, ozodépendre kaka kati na bato. Mais nayebaki yo oza mutu ya oyo ya buja buja. Prends toi en charge, bien-aimé en Jésus-Christ. Yo ozolelalela libala, yo ozolelalela, ozomona keke: ah non, ngai nazocomprendre te, nazocomprendre te na makambo mabala, namoni neti ngai balingaka ngai te, nakozwa libala te. Bien-aimé en Jésus-Christ, bien-aimé, Yawe aye koyebisa kati na yo lelo: fortifie toi, prends courage. Ozalaka kitoko, mama, frère, ozalaka beau. Tika kose négliger. Omitali na miroir, omimoni ke zongela sikoyo beauté na yo, zongela kosoigner corps na yo, zongela kobongisa nzoto na yo. Lamuka, oza nano mobange te, même bamibange bazobala, pourquoi yo te? Fortifie toi, prends courage. Nani akosi yo? Nani alobeli yo kaka oza na bamari de nuit? Lokola bakotisa yo esprit ya bamari de nuit na kati na nzoto na yo, na motu na yo, elembisa yo. Omona kaka nyonso koya na kati na yo eza bamari de nuit. Non, na kati na vie, na kati na vie, il y a les hauts et les bas. Il faut bocomprendaka yango ke eza mpe na bapasi mpe eyaka, mais ye kaka te. So pasi ye yo, mpo na yo esili, omilembisi na yo, omitiki. Bien aimé en Jésus Christ, mibongisako mama, mibongisako frère, hein? Oza na bilamba, obombelaka yango nini? Ozalaka bafeti, bafeti yango mpe ekóma nango rare na baconfinement oyo. Okozwela bafeti yango wapi? Rase toi bien, maquille toi bien, mibongisa, bato bamona yo oza présentable. Osaleli oyo eza kati, osalela kitoko ya nzoto na yo na bonzambe. Bien aimé en Jésus Christ, Ruth avandi pa ya Naomi. Naomi bokilo, bokilo, mais bokilo atali, atali: fortifie toi, prends courage. Abi bokilo na nga, mwana na nga oyo faut azwa mobali, mais mpo azwa mobali, faut tosalela courage na oyo toza nango. Naomi autiliser mayele aza nango, ayebisi Ruth: kende pa Boaz, mpo Boaz azalaki moto ya mbongo. Boaz aza moto asimba mbongo. Boaz aza na basi ebele, bafille, bajeune fille ebele basalaka mpa na ye, basalaka bilanga, bazobongisa makambo nyonso. Mais Naomi ayebisi Ruth, abi kende. Mayebisi ye nini? Oins toi, lave ta, oins toi, abi sukula. Sukula mpe se parfume, tia maquillage, bongisa, kende mpo ozwa libala. Me Boaz wana aza na basi, aza na bandeko basi, me bandeko basi wana bamiyebaki te. Pourquoi aponaki bango te? Pourquoi azwaki bango te? Me lokola Naomi ayebisi mwana ne Ruth, a utilise force oyo baza nango, Ruth akei. Ruth azwi libala pa Boaz. Fortifie toi, prends courage. Soki basalelaki yango te, me mama akomprenaki, abikende. Eza na likambo moko ta biso ozobloquer yo. Sala likambo moko oyo ekofungola kati na yo, oyo omonaka ke so nafungoli likambo oyo, epesaka quelque chose. Fortifie toi, prends courage, esalela yango. Zala makasi mpe molende. Asalelaki yango. Oh, bien aimé en Jésus Christ, oh là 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 là. Pierre, bake kopêcher, bazopêcher, bapêcher, bapêcher, bazwa eloko te, balembi, basisi. Mais Jésus abimeli bango, bayebaki teke Jésus. Ayebisi bo bilombe: "Boni bolembi, boza boyo, mais bopêcher?" Babi: "Ah, biso bato pêcher, tozwa eloko te, tobwaki bafilets oyo butu mobimba oyo, tomoni eloko te. Yo ya koyebisa biso, yo nde nani? Yo oyebisa biso?" Abi: "Elombe, fortifie toi et prends courage, zala makasi mpe molende, bwaka lisusu filet epai oyo ozwaki te. Kaka esika wana oyo obwakaki wana ozwaki te, bwaka lisusu filet wana." Pierre abwaki filet, babimisa boye, filet ekomi kilo. Tala ebele ya bapoisson. Baye kocomprendre ke ezali Jésus Christ. Bien aimé, kaka esika oyo oyo eshuwaki, kaka oyo esika oyo ozwaki te, zala molende, continue kaka esika wana. Kotika kolâchaka pambapamba te. Bino bozalaka, obandi likambo, obandi likambo, olâche, obandi likambo, likambo esimbi te, olâche te. Bien aimé, eloko nyonso balâchaka, kolâchaka facilement te na makambo. Soki otingami eloko, faut komisa ngo na suka. Koma na suka ya likambo wana, okolongisama. Bien aimé, kotikaka te. Bien aimé, soki lelo oyo baavion oyo tozomata, soki balâchaki nde tomata baavion te, mpo baavion ntango esalamaki mbala liboso, epumbuka, ekweya, bato bakufa. Me bakontinuaki ti avion emarche. Toyei komona ndeko oyo euti koleka derema, azotambola lokola na scooter na likolo. Amekaki premier essai mpo akatisa, akende Angleterre. Premier essai esimbi te, esimbaki te. Azongi na ndako, na atelier, abongisi lisusu ti aréussir. Donc cela veut dire, ntango omeki likambo ya liboso, esimbi te, bien aimé, zonga so mpa na banzambe, prier lisusu. Yawa kopesa boyebi, okoréussir, okokóma na esika wana. Botika kokóma baesclave ya bato. Ko ozwaka makasi te, ozwaka na makambo na yo, evandaka na mutu moko afinga yo te, mutu moko aloba na yo teke. Oh, bien aimé, mibali mosusu akoya koloba na yo: "Oh, fo nzele, fo mwasi moko", mpo adécourage yo te. Ozalaka force te, waya kitoko, salela yango, zwa courage. Kolanda, kolanda ba wana bato balembisaka bato, kolanda wana te. Okoka, parce que nano okufi te. Makambo na Nzambe eza kati na yo, salela yango, zwa courage, osalela yango. Oh, bien aimé en Jésus Christ, ozalaka na eloko oyo Nzambe atia na kati na yo, oyo yo miyebaka te. Parce que soki totali histoire ya bagédéon oyo, bazalaki na eloko na Nzambe, parce que po te Yawe abimisa bango na Egypte, alekisa bango na badésert, mpo alongisa bango na bajeriko, bakóma esika bakomi, po te bazalaki bato na Nzambe. Me kozanga koyeba, kotambola mabe, yango Nzambe abotelaki. Bazalaki bato na Nzambe. Donc kati na yo, obotama mwana Nzambe, obondelaka Nzambe, kaka na baerreur ya vie, na kotambola mabe, yango Nzambe akangi banzela, makambo ya ndenge na ndenge. Me na kati na yo, telema. Bien aimé, banda kaka na commerce oyo bandaka, oyo ya moke wana osa kobanda na makambo ebele te. Bino bolingi kaka okóma na mbongo ebele mbala moko te. Toyebi bamama babanda, aotekaka ndunda ya pamba, ndunda kaka yebi tekuteku na Kisasa, basombi lupango kaka na kati na ndunda wana, atindi bana na Poto. Bamiso bateka bapétrole, bamiso bateka nini. Bien aimé, kaka fortifie toi, prends courage. Kozelaka teke makambo eza ebele. Kaka banda na moke wana, obandi na ménage, kende ozwi ménage, kende banda na ménage, kosala na ménage, Nzambe akotya loboko kaka na ménage wana, akopambola yo. Oyo mosala bapesi nga, nazomona te. Kende na mosala wana, kende kosala, bien aimé. Kozela te mpo bato nyonso bakoma kaka, alingi kaka akoma président, alingi kaka akoma kaka député te. Banda na place obandeli, okokoma na esika oyo ozokende. Kaka yawa asengi kati na yo, utiliser makasi mpe force ozalaka na kati nango. Nga nazo décourager yo, frère, nga na décourager yo, nga nazokanisaka yo okokoma te. Moto adécourager yo te, frère. Oyaka moto ya makasi, makasi evanda kati na yo. Oza na eloko moko evanda kati na yo, soki osaleli yango, oh, bana bale ena. Bandeko mosusu bazalaka kaka bi nga lelo nga nazobima, faut nazwa quelque chose, bana nga faut balia, bana baleko, mpo yawe asali na makasi oza nango. Tika kolala bapongi, tika kokanisa kaka ke so na kati na kati na kati na kati na ke na église, nabondeli journée mobimba, yawa te. Obondeli, oui, obondeli, mais sikoyo faut luka, kende kobeta baporte. Obondeli, osisi, kende koluka. Yo oye koyebisa mutu, mutu aye na église, aye na makambo ya badossier. Badossier wana ezosenga basalela ye, babongisela ye mpo barecours to demande d'emploi. Bino bokoyebisa ke bosisi prière, boyebisa bo bondela kaka. Non, bondela kaka, bondela kaka te. Obondeli, mais kende kosala mpe dossier, bongisa mpe, sala bademande d'emploi. Otiki awa, odépose awa, odépose awa, esimba, esimba te, kolemba te, zongela lisusu. Okokóma na esika wana, okomona mosala oyo ekose présenter kati na yo. Kopona te, koloba te, kende kaka. Lokola oza na likabo na Nzambe kati na yo, okotaki lokola moto ase lobi na yango, 3 mois, 4 mois après, okomi directeur. Fortifie toi, prends courage, tika kolembalemba, tika kokanisa kaka ke ekowuta kaka na baaide, faut bato baya koaider bino. Bozalaki bana mike, bozomona ke boza bana mike te, boza bana mike te. Oza na eloko na kati na yo. Talaka na kati na ndako, soki ozolelalela, eloko nini eza na kati na ndako na yo mpo te elesa yo, ekolesa yo na wana. Bien aimé ya Jésus Christ, soki tozwi na 2 Rois chapitre 4 verset 1 à 7, 2 Rois chapitre 4 verset 1 à 7, prophète Élisée na ndeko mwasi, ndeko mwasi mama aza na mobali, mobali na ye azalaki mpe prophète, collègue ya prophète Élisée. Prophète akufi, matiki baniongo, kotika batikaki baniongo, bacréancier, bacréancier lingolo badi bakolo niongo, baye kosenga mbongo na bango epai ya mama. Mama atikala mobola, aza na eloko te. Prophète atika eloko te, atika na pasi. Balobi na ye: "Soki ofuti niongo te, tokokamata mwana moko akoma esclave na biso likolo ya niongo oyo mobali na yo atikaki." Mama ya mileli, ya mileli, ya mileli. Lokola Nzambe atiaka eloko na kati na moto, fortifie toi et prends courage, salela makasi na yo. Mama asaleli makasi, ake komona prophète Élisée. Mama asali makasi komona prophète Élisée. Prophète Élisée abitali, alingi asala, alobi: "Mama, oye komona ngai?" Bi: "Prophète, naye komona yo, moninga na yo, mobali na ngai, collègue na yo ya mosala oyo awutaki kokufa, atekaki baniongo. Na baniongo wana, bazoya mpo babotola nga bana. Nazoyeba likambo na kosala te, prophète." Prophète atuni mama: "Mama ya mama," akanisi ke bakopesa mbongo, bakopesa to nini mpo akende kofuta niongo. Prophète atuni ye: "Mama, na ndako na yo oza na nini? Oza na eloko te na kati na ndako na yo?" Mama alobi: "Naza na eloko te." "Nazwili wapi, papa? Nga mutu ozoyoka nga mutu apasi. Prophète, boya nini ozotyola nga boye ko? Mutu nazoloba te, naza na eloko te. So nazalaki na eloko nde nateki te, faut nafuta niongo. So nazalaki na eloko, nalinga oya komona yo." "Mama, oza na nini na kati na ndako na yo?" Abi: "Prophète, naza na eloko te." "Mama, oza na nini na eloko?" Abi: "Ah, prophète, ndenge ozomona nga boye, eloko eza te. Naza kaka na molangi moko ya mafuta kaka ya mokie oyo nakoloba kaka oyo." Prophète alobi: "Alors yo olobi oza na eloko te, alors oza na eloko na kati na ndako na yo, oza na mafuta, molangi ya mafuta." Abi: "Eh, prophète, yango koloka te oyo. Bongo molangi oyo ya mokie oyo ya mafuta oyo, ngai na kosalela yango nini? Nde kosala bi o oh, kamatela ngai molangi ya mafuta wana." Makomi elobi: "Vas-y avec la force que tu as." Kende na makasi oza nango, na eloko oyo oza nango, salela yango. Alobi: "Zwila ngai baekolo, zwila ngai bavase, zwila ngai baekolo." Lokotala baekolo nyonso, eloko nyonso omona eza vide, tia yango wana. Ale, kamata molenga mafuta, kota na kati na ndako, ale, vanda, bondela. Mama akoti na molangi na mafuta wana mokie. Tozwaka mafuta mbila. Hey, mama abondela, azwi bikolo, azwi bikolo, azwi bikolo na babidon na bakatine atie. Ntango mama asili kobondela kaka pa bakatine babikolo nyonso plein na mafuta, etondisami na mafuta. Alobi bon prophète, namoni ba mafuta ebele na nakabi, kamata teka yango, soki oteki futa niongo po te bazwa mwana na yo te, oyo etikali lesa bana. Avec la force que tu as, fortifie-toi et prends courage. Yo olobi ke oza na eloko te, yo olobi oza na rien, mais or ke azalaki na mafuta na kati na ndako. Mingi bazali bazolelela, naza na eloko te, nga kutu nazalaka na eloko te, nga moto ya bapasi. Ozalaka na eloko, salela eloko wana. Nga kutu nga, ozalaka na bilamba na ndako, zwa te elamba wana, teka elamba wana moko to mosusu, oteki elesi bana na yo mpe ebikisi bato. Salela makasi na yo, kokoma mowumbu ya bato te, bato ya mokili bakoseka yo. Komipesa pa ya bato te, bato bakoseka yo. Oza na makasi na bonzambe, Nzambe apesa Yesu Masiya atya bokasi na kati na nzoto na yo, salela yango. Moteyi, salela makasi na kati na yo, bondelaka mpo na Nzambe, bwaka maboko, okomona nguya na Nzambe kosalela kati na yo. Tika kolukaluka bisimbasimba ya kosimbasimba te te, parce que ozalaka prophète. Soki olingi miso efungama, yaka kofungola miso, mpo ozalaka deja mosakoli, ozalaka moteyi moko monene. Boni boni okende koluka koluka osimba bisimba bisimbasimba na ntina nini? Nani akoluka yo? Oza na monoko elobaka. Bien aimé, nayebi te, taba mosusu aza na malade, azobela, alobi malade oyo, je me bats avec cette maladie. Mondele abondelaka mpenza tomona, alobi je vais me battre avec cette maladie. Bien aimé, omona mpe ke moto abiki ko, moto abiki ase battre na maladi na ye, mpo ayebi na kondima ye, na foi na ye, na bakisi azomela, akobika. Bien aimé, okose battre avec coronavirus, ekozwa yo te. Fortifie-toi et prends courage. Na bime na kisi ozomela, ata mosusu kaka mbuma oyo omeli wana, na bakasi na yo, na force na yo, na oyo Nzambe atya kati na yo, mpo apesa yo ora na kati na nzoto. Nzambe atya banticorps na ye, makila na ye evandi na kati na nzoto na yo, ekosala eloko te. Bien aimé, kobangabanga maladi te, kobanga liwa te, kobanga oyo ezoya te. Ozalaka moto ya makasi. Me Yawe alobi kati na yo, telema, parce que oluki ba aide, oluki na bato, osenge na bato, peuple, ozwi eloko te. Ozokontinue ka toujours kolela na kati na bato wana, ozokontinue toujours kofukama na kati na bato, okozwa mpe eloko te. Me Yawe alobi sikoyo, eutilize makasi oyo bozalaka nango, boutilize baforce na bino, boutilize mayele na bino, botelemisa bamboka na bino, bamboka ekotelema. Fortifie-toi et prends courage. Ndenge bayebisi Gédéon, telema sikoyo mpo bikisa peuple na yo. Bien aimé, yo faut bikisa mboka wana, yo faut bikisa Afrique. Bien aimé, yo faut bikisa ba ba, ba orphelin oyo. Bien aimé, okolesa obitali, olobi me nakolesa ba orphelin oyo na nini? Mbongo nini ngai naza nango? Ba orphelin, faut bozalaka ba président ya république te, bozala ba ministre te, kaka oyo oza nango moke, oyo oza nango, lesa. Bota courage, Nzambe akopambola yo. Bota courage, ya akofungolela yo. Totali oyo ya bato, tozeli ya bato baede, tozeli bato te. Sikoyo ekomi moto na moto, prends toi en charge. Moto na moto atelema, azwa makasi na kati na ye, bokobima na bowumbu. Sinon te, bokomitika na kati na bowumbu. Bima na bowumbu oyo, zwa courage, bota bota courage. Nzambe asapambola yo, ejida otambolaka na mapamboli na kati na bonzambe na kati na yo. Bien aimé, ata obondeli, soki obondeli réponse eza te epai na Nzambe, obondeli réponse eza te, obondeli, continue kaka kobondela, okozwa réponse. Ya arepondaka, aotala yo soki osala nini. Soki kolashe, kolashe te, kokende epai banganga te, koluka bato te, mpo bato wana bakoseka yo. Yo moko na bonzambe na yo, Nzambe akosalela yo. So mpe koluka, beta na porte malamu. Bien aimé, eya na bato mosusu, eya na bato mosusu bokutani na kati na vie, kaka bokutani, ezaka membre ya famille te, mais azali bolamu mpo na yo. Tingama na ye mpo azolakisa yo nzela. Bien aimé, kangama na moto akoporte yo un plus, moto akopesa yo quelque chose, tambola na kati na ye. Mais soki ozotambola, moto azomema na bozoba, moto azomema na koyiba, moto azomema, bien aimé, se séparer na moto oyo. Tambola na moto akopesa yo quelque chose. Quelque chose atamboli kati na ye. Ntango tokɔtaka na restaurant, ye abimisi 100, nga mpe nabimisi 100. Oui, mais yo okendaka kaka, balesa yo, balesa yo, balatisa yo, balesa yo. Bien aimé, un jour bakolemba yo. Yo kanisi kaka ye moto azalaka, kaka ye moto azalaka nango, ye moto yo ozala nango te. Non, yo mpe mokolo mosusu olobike, nga mpe faut napesa. Nga mpe fo nabimisa oyo ya ngai. Nakoya bien aimé, oyaki kotika mutu te na mokili oyo. Oyaki te ke oya kotika bato mpo bato balongisama, yo olongisama te. Bien aimé, opamwama deja. Bien aimé, ozalaka na makambo nango. Seulement omindimaka te, omiyebaka te ke oza na quelque chose. Omiyebaka te ke oza na eloko moko na kati na yo, soko bouger. Ha, makambo famille ebongi. Famille ezo compter sur yo, bien aimé. Pays ezo compter sur yo na makasi na yo, na mayele na yo, na sagesse na yo, na intelligence na yo. Apporter quelque chose na mboka. Na kati na famille, na kati na église, telemisa. Fortifie-toi et prends courage. Oh là là, yawa yeko yebisa kati na bino ke botelema, bozwa courage, bobota mbuma. Yawa atia eloko moko na moko, eloko wana ezosala te. Sika oyo telema osala. Nana aloki yo, moto aloki yo aza te. Ata baloka, mais okonde toujours na kolokama te. Omilembisa te. Soko oyoki kaka baloka baloka, omilembisi, okokoma yuma, okokoma zoba. Mais yawa ayebisa kati na yo te, owaka na makasi. Nani yango baloka te na mokili oyo? Nani mpenza akoki koloba ke baloka ye te? Nani akoki koloba ke aza na mabe te na mokili oyo, balandaka ye te? Biso nyonso toza na mokili, toza na binemi. Toza na binemi. Mais sikoyo bato oyo baza na binemi bazolongisama ndenge nini? Kaka binemi na yo nde yo kolongisama te? Non, biso nyonso toza na binemi. Mais soki olandi kaka oyo naka na binemi mpo nalongisama te, okolongisamaka te. Yawe aye koyebisa kati na yo lelo, fortifie-toi, prends courage. Malgré binemi bayali, mais bazomona kaka ozopambwama. Malgré binemi bazomona kaka ozokende. Bien-aimé en Jésus-Christ. Te, nani yango, nani yango, nani yango akoki kosala kati na yo soki Nzambe te? Lela kaka, zonga pai na ye, misokisa, telema. Obandi kolala makambo ebele lali na kati na mboka oyo. Oya na poto, oyaki kutu na poto oya kotika bato te. Bafamille bazolela, bato bazolela na Kisasa kuna, bamembre ya famille bazangi eloko. Yo sikoyo ozolala bapongi. Oyaki kaka mpo olala pongi? Non, oyaka awa mpo osala quelque chose. Lamusa makasi na yo, zongela misala, zongela makambo oyo ezali ke eza kopesa boyebi mpe makoki mpo te bato mosusu babika. Moko na moko soki aporte eloko nyonso, mboka mpe ebongi. Moto bien aimé, moto abandi ligablo, ligablo avec azwi kaka savon, savon moko babenga lecoq, na paquet ya cigarette, na paquet allumette, abandi koteka na coin. Lobi nango ekomi 4, lobi ekomi 5, lobi ekomi ligablo, lobi ekomi magasin monene. Na leta abandi kozwa bataxe, ah, eyeli leta na makambo nyonso efungwami, makambo nyonso efungwami. Moto abandaki koteka tombola, abandi kaka ballon ya tombola moko, lobi tombola boye, lobi boye, apapapapapa, afunguli magasin, abandi kofuta na bataxe ya leta, aede mboka. Fortifie-toi, prends courage, boyede bamboka na bino, boyede bafamille, boyede bato, boyede babola. Nani yango aza na makasi te? Oza na makasi. Fortifie-toi et prends courage. Nayebisa kati na yo te, Yesu Masiya ekoyebisa kati na yo te lelo omiyebaka ke ozalaka moto makasi mpe ozalaka moto ya molende, mais kobanga, mais badoute, longola badoute, telema, telema, okomona, okomona kati na yo. Zwa courage, lamuka mpenza na makambo oza kolamuka te, oza kolalalala. Bato basali kati na yo te, obengi, obengi bato basali na yo, bato bafiere, bafiere. Yo moko luka, luka na ndenge na bunda, okokoma. Omona bato, bato oyo baza kobeta bafiere, bato kobeta okara, bazolinga koede ye te, bakoma tuna, ah, azwi yango ndenge nini, azwi yango ndenge nini, bakoma kokamwa kati na yo parce que boti courage, parce que ozalaka courageux, ozalaka courageuse mama. Mobali akima yo, atiki yo na bana. Mama, boyebi te, bato mosusu na baafrike, mobali akima ye, atika ye na 5 bana, mais bana mpe bakoli, batangi. Mama se prendre en charge. Mama ata bakoni abandi koteka, ata makala aza koteka. Fortifie toi, prends courage. Bana mpe baleko, bana mpe batangi ko, bana mpe bazwi basoin. Mpo na nini? Nzambe atie loboko na kati na ye na bacourage na ye. Oaka déjà courage, tika te Yawe apambola kati na yo. Gédéon abetaki trompette. Ntango abeti trompette, bayini batutani, babundani bango na bango. Tika te trompette lelo ebeta na kati na bomoi na yo. Tika te trompette lelo elela na kati na vie na yo. Tika te trompette lelo ebeta na kati na mboka, ete bayini bapakata mbango, baputa na bango na bango, bakobunda na bango na bango. Bato oyo balukaka yo bakopota na bango na bango, bakoswa minu, bakomonaka moto oyo bomonaka te ke ndoki soki otelemeli ye. Soki otelemeli ye, abandi kolenga. Mais soki obandi kobanga, hey, fortifie toi, prends courage, yebisa ye kokoka eloko te. Soki omoni ye mpe na miso, yebisa ke yo omona alengi, parce que oboti courage, parce que obimisi oyo eza kati na bomoi na yo. Amen. Tika te Yawe apambola bino. Yawe amona yo, azongisa bakasi oyo balongolaki na kati na bomoi na yo, mpo tozalaka moto ya molende, ozalaka moto ya makasi, omiyebaka te. Utilize kaka force oyo ezalaka na kati na nzoto na yo, utilize ba arme ezalaka na nzoto na yo. Yawe amona bino, akangola bino. Na ndimi mateya lelo elamusi yo. Partage, kabola baninga oyo bazolala bapongi, bazokomiyeba te, bazokomibanga, bazomimona mpo na bango esa esili, esili te. Balamuka, batelema, mpo te Yawe alobi kati na bino te bozwa, bobota courage. Eza maloba na Nzambe. Bokanisa teke banganga, bamagicien, bamarabo moto bakopesa bino te. Bango bato bakende koluka bakisi baza bafaible, baza bavaurien, baza bato moko makasi eza te. Me yo oza moto ya makasi, yo oza moto olukaka, okomaka so ozoluka eloko wana, luka. Alobi beta, nakofungolela yo, senga, nakopesa yo. Soki obeti porte te, bakoyeba ndenge nini koza liboso ya porte? Tokoyeba ndenge nini? Mais soki obeti, tokoyeba, tokoloba oui, entre. Soki okoti, tokotuna yo nini, après olobi, après topesi yo réponse. Ndenge Yawe mpe asalaka, Yawe amona, akangola. Bien aimé ya Jésus Christ, tozobelela makasi, tozobelela makasi oyo babotalaki na moyini ezonga. Yawe apesa boyebi mpe mayele. Tobondeli na kombo Masiya, tobondela, bondela, bondela. Yawe okangolama, Yawe ochangelama, onetolama. Yo lobi te tose fortifie mpe tozwa courage mingi. Tata, bazalaki ya kopambwama na masumu na mabunga, bakanisi mpo na bango esili, baperde makasi na bango, baperde baconnaissance na bango, baperde na mayele na bango. Yo yo kozongisa moko na moko, azonga, ayeba te ezali Nzambe ya bolingo, Nzambe alimbisaka. Olobi kasi tozongela masumu te. Pesa boyebi na moko na moko, mwana moko na moko na mokili ayeba te batindamaki pamba te, batindamaki baza na mission na bango. Tika te mission na wana eza réalise na kati na bango. Napamboli moko na moko oyo azolanda ngai, oyo azomona ngai, mpe oyo bamoni ngai te, na maboko na yo Tata. Tika te nguya na Mosantu esala na moko na moko. Na nkombo na yo Tata, napamboli yo mpe nabeleli Molimo no Mosantu esunga, elongola bana na yo na kati na esika bazali. Tata, soki bakoluka bana na yo bamona bango te, bamona yo mobimba ozobatela bango, ozokangola bango. Zongisa boyebi ndenge otindaki ange na yo aya koloba pai ya Gedeon ke yo ozali elombe. Tika te olobela bana na yo na kombo na Tata no puissant. Amen, amen. Topamboli Yesu, topamboli Nzambe, topamboli Nzambe, topamboli Nzambe. Bien aimé ya Jésus Christ, bozalaki bongo na kati na chaîne ya YouTube Aziza Pembele TV. Bosabone, bosabone, bosabone kaka wana, bosabone mpe bopartage maloba oyo po te esauve bato. Nkolo abatela bino, Nkolo asunga bino. Amen.